Ata oza mosali na Nzambe, soki ozwa mwana bato, baboti balia mpata te, yeba kenko. Mama, ntango ozalaka na vie ya compromission, babala yo te, ovandaka na tata moko na ndako, bobandi mpe kobota. Tata wana, baparent na yo bayebi ye te. Yo olobi kaka tokendaki na mairie, abali ngai na mairie. Babalaka mwasi na mairie te, babalaka mwasi epai ya baboti. Yeba ke Satan afundaka yo mikolo nyonso. Yo ovandaka na mobali, bobalana te, bozosala kindumba, mais yo bosana na yo ke bosalaka kindumba. Mpo na yo ezali ke mobali na nga opesaka moko na zomi, osalaka boye, osalaka boye, osalaka boye, osambelaka, olingaka bato batongaka te, olingaka ebongo lwaku tusomba wana. Yaka tokufa, yaka tokufa wana. Bokufa, bokufaka mpenza, bokufaka, bokufaka mpenza. Donc eza mpenza grave, eza grave, bien aimé. Nzambe aza Nzambe ya compromission te. Yango nayebisi bino ke donc wana eza vie ya compromission. Ozovivre na compromission, ozovivre na compromission, donc Nzambe akosepela na yo te. Olégaliser kindumba, baninga bazosala ya kobombama, mais yo ozwi yango officiel. Kindumba eza vie ya compromission. Yaka tovanda, lwaku tusompa, yaka tokufa. Nzambe alingi yango te. Mabe mpenza, mabe ebele. Bozwi mpe bolégaliser yango, bozokende mpe bato nyonso bayebi ke bango bavandaka telle place. Bosalaka nini place wana? Bobalana te, vie ya compromission.